Batata, bamama, esika bino bozwami mpo na kolanda biso, topesi bino nanu mbote. Lelo ezali dimanche le 22 août 2021, mbula ya centenaire. Nzokani na centenaire mpe makambo maike mpenza mazali. Lelo ndenge tozali koloba na bino, tata mokonzi wa bule Papa Simon Kimbangu Kiangani awuti bongo koconfirme candidat oyo atindaki na CENI kuna na mayema kotalaka makambo ya election. Yango wana lelo papa mokonzi wa bule Papa Simon Kimbangu Kiangani asili bongo koconfirme na ntina ya Papa Denis Kadima oyo azali candidat oyo ye moko tata Simon Kimbangu Kiangani asili bongo kopona. Voilà batata mpe bamama, tosielika ete bokolanda manso mpenza na bokebi. Nzokande lelo mpe ezali anniversaire ya Papa Andre Mbenza Kiangani, papa conseil direct, tata Lwengisi, tata Mfuma Mbanza, tata Nsonga Nzila, oyo azali conseil direct ya tata mokonzi ya bule. Lelo nde abotama, donc lelo le 22 août, elongo na mama Sidonie Lumuinidio, mama molongani ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. Lelo nde biso banso totombeli bango joyeux anniversaire, mbutukulu ya mbote na tata na biso mpe mama na biso. Les rois d'avant, les princes d'avant, c'était au à l'époque Hérode nous serons avec elle pour faire du mal. Madame la ministre, au nom de sa divinité, nous vous invitons de bien vouloir vous élever afin que nous puissions vous saluer. Saluons Madame la ministre très chaleureusement au nom du Père, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Il plaît à votre présence, Dieu va vous cette église, et le remercie. C'est un honneur pour moi, ce dimanche, d'être parmi vous en Nkamba, Nkamba qui est la terre de mes ancêtres. Je suis Vili du Gabon. Les mots me manquent pour vous dire merci. Merci de m'avoir reçu chez nous. Nkamba. Merci à notre Père spirituel, qui est mon Père à moi, parti du Gabon où j'ai traversé de frontières et me voilà en Nkamba, c'est une histoire. Je ne ferai pas mon témoignage aujourd'hui, mais je pense que le jour viendra. Chaque chose a son temps. Je suis venue simplement dire bonjour à mon Père qui est notre Père. Merci encore de l'accueil. Que la terre de nos ancêtres continue à nous protéger. Que Papa Simon Kimbangu Kiangani, ici présent, continue avec amour, avec fermeté, avec courage, de nous protéger chacun d'entre nous selon ses principes, selon ses problèmes. Merci encore. Kusamba intsambu za mfumo wetu Yesu Kristo yezola kwa Nzambi wa siditu ye untwadi ya mwanda velela bika kalanga yetu tukawa kwa yelevu seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata pasteur moto ateyaki biso. Abandilaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko. Mikanda na ye ya suka toyokaki, tobomba, tosalela mpo na mokolo wana tobika. Ndenge toza koloba ntango nyonso, ntango oyo tozali ezali ntango ya biso bana Nzambe. Makambo nyonso oyo bazali kotinda biso tosalela yango, ntina ezali epai towuti toyebi, me epai tozokende toyebi te. Makambo na bango ezali komonana, toza kosenture yango, mokili eza ya koningana. Biso batindi biso kaka tobondelaka ntango nyonso mpo kimia eya, lobiko mpe emonana. Mabondeli na biso Nzambe azali koyoka yango mpo elekisa mipepe ya mabe. Pasi eleki mingi. Na yango wana biso wana Nkamba fo tosambelaka mingi. Tozali bandimi, tozala makasi na mabondeli. Tozali bakimbangisi, tozali bana tata Simon Kimbangu. Biso bakimbangiste, Seni asengaki biso candidat, topesaki papa Denis Kadima. Biso nyonso bakimbangisi toyokanaki, Topesaki nkombo wana Papa Kadima, kandi na biso kuna na CENI. Mpo na nini mbala liboso tomona likambo ya boye basengi biso, biso mpe tosepelaki na yango. Yango topesaki nkombo wana Papa Kadima. Tozali sur que mokili mobimba bozali kolanda biso na likambo oyo ya CENI. Candidat na biso Papa Kadima topesaki nkombo yango, tolobi tomipesa na makambo oyo ezali ke ntango na biso so ekoki, tokokanga motema te, tokosalela yango. 100 ans ya lingomba yango oyo mbala liboso tomona toyoka likambo ya boye. Elakisi ke euti na epa na bango moko. Nzambe alati biso, topesi nkombo, tozozela nde nkambo yango esalama. Wana toleki biso ba jeune, tomipesa nde na misala. Tolona, tobokola, ntina ezali 68, 69, 70. Papa Mfumu Alongo alobaki te, ye moko Papa Elangenda alobi linioko oyo toliaka, tobanda kosombela yango talo mingi, cher, ekozala cher. Bafufu oyo tosombaka toliaka ekozala mpe cher ya koleka. Soki toloni te, ekozala pasi pa tozokende biso. Ah, likambo oyo papa alobi ndenge nini? Manioko ekoma cher, fufu mpe ezala cher. Me Nzambe moto amonaka oyo eza koya liboso, alakaki biso makasi na biloko ya kolia. Tolona, tobokola, nyonso tosalaka ekokoma cher. Lelo toza komona yango, biloko ekitaka kaka te, emataka nango kaka ntango nyonso. Oyo tomoni ke crise, pasi ekoteli biso, yango tozoteya mingi tolona, tobokela. 59 na le 24 décembre na biso a na RDC belge alobi bosambela bino bakimbangiste, asali mpe mikanda. Balobi yo papa Kisolokele, mikanda oyo biso babelge tosali, yaka kosigne. Ye alobi ngai te, yo te nani? Babengi papa Mfumu Alongo, papa Diangenda, yaka kosigne. Ye mpe alobi ngai te. Oh, bongo nani oyo akosigne? Aza kuna na Nkamba. Nani? Papa Dialunga na Kiangani, tobengi Nkolo Yesu, oyo batikaka banda 21 awa na Nkamba. Papa Kimbangu alobi ata bandeko na yo babimi, yo kotikala awa libela. Ye mpe kaka okendaki kosigne, azongi na ye. Nkolo Yesu ntango ayaki mbala liboso, atongaki Yelusalemi te. Mbala na ye ya mibale aye. Yelusalemi yango ezokotongama. Kinlongo mausolée yango kuna, tempelo ndako ya Nzambe yango oyo, ndako ya mintino kuna, residence ezali ndako na ye moko. Elakisi ke Salomon tongaka ndako ya Nzambe, Nzambe apesaki permission, David ye te. Tongi mpe tempelo, ndako ya bokonzi na residence na ye. Papa atikali kokokisa nyonso papa Dialonga na Kiangani Salomon. Nkolo Yesu kokisi nyonso. Ye kaka mpe atikali koloba na biso ete avant tobonga totonga Yelusalemi. Oyo bango batikali kosala te, biso tosala yango. Natali lelo mama ministre ayeli biso lakisi ke Yelusalemi oyo nyonso ya biso banso, ye moko mpe alobi yango. Ndenge afongoli nzela oyo ye akende koloba kuna na nsima na ye, mbala nsima ntango akoya akozala ye moko te, mpo ye afongoli nzela. Kimbanguiste oye bongo be bongo te, bosepeli bie bosepeli te, ntina ezali oyo bayaki kokolonize biso. Ntango bayaka, batali Angola, batali RDC, batali Congo Brazzaville, batalaki mpe Gabon. Biso banoir tozali motu moko, touta nde esika moko, bapanzi biso boye. Ye aza mopaya te, esika nyonso ya kozala aye awa eza esika na ye. Makambo nde toza kozala ndenge wana. Bakonzi ya Angola fo bayaka, bayaka ya RDC toyaka, Congo Brazza bayaka. Elelo tomoni moto aye kofongola nzela, mama misi aza mokonzi monene, nga kutu nazobanga ye. Mokonzi tolingi te tomema ngambo, toyokani eh? Esika ye azali omona mpe mbuta muntu oyo atalaka kuna aningani, aya nayebi aya te. Ah, ye aza kotala makambo nyonso, rapport na ye tokotala ndenge akende kopesela ye, moto akobenda ye na yango. Toza ya mingi te, misala nde yango wana batindaka biso. Ntango papa Dialungana na 24 décembre 59 asigné, eloko ya liboso azalelaka makasi bilanga. Bato bazouta Kinshasa, commune par commune, soki baye samedi bakobanda misala na bango ti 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 lundi bakei. Donc bakosala une semaine na nsima bake. Un samedi soki baye, basali poso mobimba. Soki balobi Ngiringiri, akoya. Soki balobi Kasavubu, akoya. Bacommune nyonso, banjile, tout ça bazalaki koya. Totali mpe na Inkisi, ntango wana toza koloba Inkisi Kisantu, bango mpe bazalaki koyaka ebele. Mbanza Ngungu, Lukala, Kipese, misala ya Nkamba, Brazzaville, oyo toza komema Kinshasa, bibubu boko baza koya kosala misala Brazzaville ye moko. Donc biso mpe tolanda yango ndenge bazalaki makasi, parce makambo eza koya liboso oyo komona ke Nkamba. ekotonda, ebanda kotonda. Soki tosali te ekozala mpasi. Nga na Gabon eloko natieli motema makayabu. Bazalaka mpe na makayabu kitoko eh? Eya eya te. Ekoya. Bino nyonso bokogute yango ekoya. Eya eya te. Bayoki bango bato baye bayoki. Wana soki ozoli yango meme kutu bazobenga yaka nano zela nazoya oyebaki aza na programme soki oza na kwanga oza na fufu ata moto abengi okotala ye te zela nazoya yango na mokili na mokili mobimba bato babanda kotinda nkamba ezala na nzala te Pasi ezala pe te na Nkamba. Biso faut tobanda. Toyokani hein? Oyo moke Nzambe apesi biso yango wana tosilisi na nkombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santo. Amen. Bika tokubika moko twatonda ndinga ye lusiku musulu asedi eto munkumbwa se mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Voilà batata mpe bamama tolandi biso banso mpenza Ndenge kani papa mokonzi wa bule papa Simon Kimbangu Kiangani asili bongo ko confirmer ete candidat na ye oyo asili kopesa ezali bongo papa Denis Kadima mwana ya ndako. Yo Kimbangisi esika ozali kozala na duti te, kozala na ketiketi te, kotyola pe te, pamba te likambo eutaka na Tata Nzambe. Ntango Tata Nzambe alobi ekomi mobeko, totosa maye oyo Nzambe na biso asili koloba na mokolo mwa lelo. Solo batata mpe bamama, soki bolandaki manso na bokebi bonso na kamera, tozalaki bongo na papa Afonso Landu na presentation, mama Germaine Nkenda Diafuila. Botikala malamu.